Toza na France. Napesi mbote pa komanda Eso. Ye wana. Komanda Eso oloba ata mwa liloba moko milimo ya peuple ebika. Bon, oyika biso soki toye donc toye quoi. Toye na Paris, toa na Paris po oh bakonyataka lisusu te. Oh, ah toa na plaque ebandi na F. Toa na plein Paris donc hein. Le 25. Rendez-vous le 25. Hein? Moto ekopela. Moto ekopela oyo bomona nano te. Eh, ne parez pas Paris hein? Ça c'est Marius Bayende yeyo oyo bokaka na sango. Edi Bolombo oloba ata liloba moko ti toa na Paris. Oui, Boketshu Yambo. Oui. On est ensemble, tous à Paris. Tozali boyebi déjà makambo tozalaka nango tolobi ke Farira akobeta te akobeta te donc soki tokomi awa eza po topesa impulsion na bacombattant naza kopesa bacombattant fantôme nyonso losako losako armée fantôme botelemela makambo oyo. On est avec Marius Bayende Kongo Elengi, bibende oyo ya Tour Eiffel oyo ya talo toza na ye ye moto aza komema biso esika wana. Ingeta ingeta, on est ensemble. Bandeko, le 25 novembre musique eza te, ekoma ville fantôme ndenge bozomona Israel azobombarde Palestine epa na biso 16 millions de morts. Mama, tata, mwana, kanga mwana no na ndako, toye kosaka na nkoma mvuluzi Kimbangu.